Sikoyo bakaboli Afrique mpo ba Africain balamuka te. Sorte ya biloko nini babandolesa ba Africain? Hein? Ngambo nini bakotindika ba Africain? Eza ngambo ya mabina. Biloko nyonso oyo kobeta bambonda chaque week-end eza biloko basango moto baza koorganize yango mpo bayindo bamipesa lokola bakoexploite bango lundi samedi bosilisi bosokoli bilamba dimanche boke messe bino nyonso mpo bokende na messe mpo boyoka mateya oyo ekolalisa bino pongi malamu Kuna sango akoteya bino kaka bobola eza malamu ata bazobeta bino bondimaka kaka ekosala eloko te bino lola ezozela bino soki bosilisi wana mpo na bana classe basala bango kaka na kati ya baekole bazolakisa bino kaka masano ingeta basali baexaveri basport bajekoka Basali basali masano ba mikolo bobetaka ba mbonda bobinaka e mabina bokobanda kobina makasi mingi bobina kota loketo bafuta wapi bongo baye babinaki malamu donc bo, bo, hein? Bokomi na bizaleli ya kolangwa. Bokomi na bizaleli ya kobina. Bakoteya bino, balobi mpo na kolongola mingai malamu, il faut mela kolangwa. Batii bino ezaleli ya koyinana. Batii bino ezaleli ya kofingana. Okoki kosepela na ndeko na yo te amata. Eza ezaleli mundele atieli yo. Ba forme yango na ba ecole, na ba masano. Sima na yango bazweli biso manaka basilisa biso.